Na kombo ya tata mwana pe tata molio mosantu tokufongola mokanda ya tata Nzambe tokotanga na mokanda ya Deutéronome. Tokotanga Deutéronome chapitre 5 verset 1 à 21. Na sima tokozwa 12 préceptes ya lingomba na biso pe mateya na biso ezali na Matthieu chapitre 2 verset 16 à 17. Ngai nazali na version française. Deutéronome elakisi mokanda ya mitano ya Moïse. Soki tozwi kotanga ezali boye na koma tata mwana pe molimo mosantu. Moïse convoqua tout Israël et leur dit: Écoute Israël, les lois et les coutumes que je fais entendre aujourd'hui à vos oreilles. Vous les apprendrez et vous veillerez à les mettre en pratique. Le Seigneur notre Dieu a conclu une alliance avec nous à Horeb. Ce n'est pas avec nos pères que le Seigneur a conclu cette alliance, c'est avec nous. Nous qui sommes là aujourd'hui, tous vivants, le Seigneur a parlé avec vous face à face sur la montagne, du milieu du feu. Et moi, je me tenais alors entre le Seigneur et vous pour vous communiquer la parole du Seigneur. Car devant le feu, vous aviez peur et vous n'étiez pas monté sur la montagne. Il a dit: Moi, je suis l'Éternel, ton Dieu, qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu face à moi. Tu ne te feras pas d'idole. Rien qui ait la forme de ce qui se trouve au ciel, là-haut, sur la terre ici-bas, ou dans les eaux sous la terre. Tu ne te prosterneras pas devant ces dieux et tu ne les serviras pas, car moi je suis l'Éternel ton Dieu, un Dieu jaloux, poursuivant la faute des pères chez les fils et sur 3e et 4e génération. S'ils me haïssent, mais prouvant sa fidélité à des milliers de générations, si elle m'aime et garde mes commandements. Tu ne prononceras pas à vain le nom du Seigneur ton Dieu, car le Seigneur n'acquitte pas celui qui prononce son nom à tort. Qu'on garde les jours du sabbat pour le sanctifier, comme le Seigneur ton Dieu te l'a ordonné. Tu travailleras 6 jours faisant tout ton ouvrage, mais le 7e jour c'est le sabbat du Seigneur ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bœuf, ni ton âne, ni aucune de tes bêtes, ni les migrés que tu as dans tes villes, afin que ton serviteur et ta servante se reposent comme toi. Tu te souviendras qu'au pays d'Égypte, tu étais esclave, et que le Seigneur ton Dieu t'a fait sortir de là d'une main forte et les bras tendus. C'est pourquoi le Seigneur ton Dieu t'a ordonné de pratiquer les jours du sabbat. Honore ton père et ta mère, comme le Seigneur ton Dieu te l'a ordonné, afin que tes jours se prolongent et que tu sois heureux sur la terre que te donne le Seigneur ton Dieu. Tu ne commettras pas de meurtre, tu ne commettras pas d'adultère, tu ne commettras pas de rapt, tu ne témoigneras pas à tort contre ton prochain. Tu n'auras pas de visée sur la femme de ton prochain, tu ne convoiteras ni sa maison, ni ses champs, son serviteur, sa servante, son bœuf ou son âne, ni rien qui appartienne à ton prochain. Tokei na 12 préceptes ya lingomba, mobeko ya liboso elobi na biso tosala leta pamba te bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. Linga bato banso ata kutu bayini na yo esengeli olinga bango kaka. Komela likaya te, komela bangi to diamba te, komela masanga ya milangwa te, kobina te, kotala pe mabina te. Kosukola bolumbu te, kolala pe bolumbu te, koswana te, kobunda pe te, kosala kisi te, pe kokende pa ya nganga kisi te, futa mpaku ya leta, kokanga kanda te, pe kobombela moninga na yo kanda te.
ndima mabe na yo oliboso ya baninga kolia ngulu te ezala ngulu ya mboka ngulu ya zamba to ngulu ya mai kolia yango te bamakaku nyonso kolia te kolia nyoka te tokei na mokanda na biso ya Matayi Matthieu chapitre 2 versets 16 à 17. Moto ya mokanda elobi massacre des enfants de Bethléem. Alors Hérode, se voyant joué par les mages, entra dans une grande fureur et envoya tuer dans Bethléem et tout son territoire tous les enfants jusqu'à 2 ans, qu'après l'époque ils étaient faits préciser pour les mages. Alors s'accomplit ce qui était dit par le prophète Jérémie. Nakoma tata mwana pe molimo santo tobonde. Nakoma tata mwana pe tata molimo santo papa se mokimbango kiangani tata molimo santo mama muliki awanga molobe na biso. Papa tozunguseli matoni ndongo bateli biso butu tozaki ba oyo tansi biso tongo. Ndeto poti mbango komata na mboka na ngomba na ya bule koyoka malako na yo. Papa bopona mipesa mele pa na ngai mwana na yo. Nazali nani liboso ya banganga nzambe minene pe bana na oya mayele papa na sengi ozwanga lokola simple instrument pe loba travers ngai afin que ona koloba na ngai molobi na bandeko na nga tokoyoka to bomba to salela po ete mokola suka to kwa kozwela ngo lifuti ya malamu e bande pe suka to tike na maboko na bino na koma tata mwana pe molimo santo amen. Na komba ya tata mwana pe tata molimo santo tukotanga mokanda na biso ya mibeko tozwa ngona Deutéronome kuna ezali esika Moïse azongela kotangela mibeko wana na bana Israël to bautaka na boumbu ya 430 ans kuna na Égypte. Moïse mutakomaka mokanda oyo bavandaka 40 ans na désert to na esanga zelo po ete bako ko se purifier lisusu ba pambola babongwana pa mate bazokota na mboka ya bule esengeli bazala pe bule ndenge bavandaka wana 40 ans de Moïse abandelaka kotangela bango susu mibeko oyo eye pai na ngai na yo tata mama kimbangiste bazalaki kotangela biso mibeko oyo kaka moko par jour kasi papa mfuma longa na 1985 alobi totangaka yango nyonso zomi 40 ans après papa mfuma longo na nzoto na ye papa simo kimbangu kianga tata molimo santo aye kobakisela biso mibeko zomi na mibale pamba te nzambe alingi biso mingi yango wana esengeli na biso tozala bule po ye mpe asepela pasi oyo ayaki komona ezalaki mpo na biso na mokanda ya Deutéronome kuna tokozwa 4e verset 4e mobeko oyo ezali na 16e verset elobi ete honore ton père et ta mère kuna basengi biso botosi na baboti kasi tokotosaka baboti oyo baboti biso te ezala bakonzi na biso na kati na bamouvement na baassociation bagroupe na kati na lingoma na biso esika nyonso tovandi oyo nyonso azali plus âgé ke biso tokorespecte ye ezala mwana moke esengeli na biso totosa ye nde esika nzambe asengi biso ete tozala na botosi na limemia yango wana ntango apesi biso 12 préceptes ya lingomba toye kozwa na premier mobeko oyo elobi na biso ete tosala leta pamba te bokonzi nyonso eutaka na leta tozali komona biso nyonso ezali kaka botosi na baboti na bakonzi na biso mpe na leta yango wana ngai nao tata mama eye kopesa biso ete tozwa teme oyo ya maturité spirituelle na mibeko na biso pamba te tosali 40 ans na mibeko oyo esengeli na biso tozala na boyebi makasi na mokanda na biso oyo touti kotanga ya Matthieu azalaki moyuda mpe azalaki moyekoli na nkolo Yesu ye azalaki mwana ya tata Alafai azalaka kosala azalaka mokongoli bampako kasi tata molimo mosantu na nguya na ye apesaki na mwana na ye nkolo Yesu nde nkolo Yesu abendaki azala moyekoli na ye atika mosala wana alanda ye yango wana Matayi akomelaki biso mokanda oyo totangi ezali ndenge babandaki koboma bana mike na kanda oyo Herode azwaki ntango nkolo Yesu abotamaka soki tozongi mwa moke na verset 10 na 12 nde tokomona elembo ya étoile emonanaka yambo ete nkolo Yesu abotama nde epesaka mokonzi Herode kanda ya mimonaki ye nde mokonzi ndenge nde mokonzi mosusu aye epai na ye lisusu yango wana ntango bamage bakendaki kotala
Kolo Yesu ba bonzela ye asenga ki bango bazongela wana na intention ya mabe ya kene ko yebe sikana pona ko boma ye kasi Kolo Yesu ndenge Nzambe atindaka ye Molimo Mosantu atindaki ba ange ba yebisa baboti na ye batenga mama muke nde ba déplacer ki bazongela ki susu nzela wana te po ete Herode azalaki na makanisi ya mabe eye epai na ngai na yo tata mama Kimbangiste na 1910 étoile emonanaki awa na nkamba elakisaki bokonzi ya Nzambe ekiti na 1921 tata Kimbangu abani musala na ye kasi moyini Satana asepelaki te kanda oyo azalaka nango na ntango wana ya Nkolo Yesu yango pa ye nango lelo towuti kosepela mbotama ya Nkolo Yesu kasi monguna Satana asepeli kaka te quelque temps après étoile tango yaka komonana quelque temps après nde bayini baye kosangana po ete baya kobundisa nkamba Yerusalemi na tango wana ezalaka pasi le 1er juin nde esika makambo nyonso eyaka kobeba ba missionnaire basanganaka ba catholique na ba protestant pona kobundisa likambo oyo bayebaki ete tata Kimbangu abani musala abani kosesa bato azoko bikisa bato esalaki bango pasi nde basanganaka na gouvernement colonial po ete baluka moyen nini bakokanga ye kasi tata Molimo Mosantu lokola molimo bakangaka ye te histoire ezali molayi batata na bamama nde Nkolo Yesu ayaki koyebisa tata Kimbangu na le 4 ete bima na mboka oyo nkamba po ete bazoya kokanga yo kende na mboka tadi na bayekoli na yo kende kobondela po ete likambo oyo esala pasi mingi te tata Kimbangu ntango bazali kokende atikaki consigne bakokanga ngai kasi mutu azongisa te na tina ya kozanga kotosi botosi ya biso tango tata Kimbangu auti mabondeli na tadi kozonga na bango le 6 juin bayekoli na ye na ba 5 heures bayotaki ndoto bamonaki likolo efongwami ba ange baza kokita baza kobeta fanfare yango ande elonga ya tata Kimbangu Nkolo Yesu abimi ye ti bakomi awa na premier poste tango baza kokota na premier poste ba ange misato bazalaki kotambusa ye tomonaki na Nkolo Yesu 3 mages bakendaki kotala ye na tata Kimbangu 3 anges babandaki kotambusa bango ntango bakomi na premier poste ba ange mibale balimwe tata Kimbangu akoti na ange moko aka kobatama na nzete safu tango mokonzi Léon Morel aye na bato na ye ayaki na cortège na ye ya 24 soldats mpona baya kokanga papa Kimbangu oyo azalaki mobulu te ni arme feu ni arme blanche kasi baye kobundisa ye na ntina ete eyaki kosikola biso na likambo kitoko oyo azalaki kosala ya kobikisa biso moyini Satana asepelaki te azwi kanda oyo Herode azalaki nango yango wana ezongelaki ye lisusu aye kobundisa tata Molimo Mosantu awa na nkamba 105 ans après tozokoma le 6 juin yango wana papa apesaka mokolo oyo na bandeko na biso ya faki pamba te bango bazali fanfare céleste yango wana 105 ans après tata mama bitumba oyo elekaka awa kozanga kotosa ndeko moko nde azwaka libanga abambaka na soldat po masasi ebandaki kobeta kasi ebandaki kobima kaka mai tango ndeko wana bambi libanga na soldat zoki masasi ebeti wana tata Kimbangu ange abimaki na safu azwi ye akimisi ye bake kotala na mwanza kenga lesika bandaki kotalela makambo nyonso ebandaki koleka awa esika confusion ebandaki kosalama tata mama Jeanne Kimbangiste tozala na botosi po ete likama mabe ekomela biso te tala ndenge ndeko na biso azwaki masasi mwana moke azalaki na mokongo azwi masasi akufi esalaka papa Kimbangu pasi alobi Nkolo Yesu toyokanaki boye te Nkolo Yesu alobi na ye bato na yo basengi botosi bazokisani kuna makila etangi na nkamba yango wana masasi ebetaki kozanga kotosa consigne tata mama Jeanne Kimbangiste papa azali kolobela biso butu moi na mboka oyo touti bipai na bipai toye awa kopesa tata Kimbangu maboko 105 ans après likambo oyo tomituna ngai na yo tozali ba envahisseur oyo bayaki ko détruire nkamba to tozali ba investisseur oyo tozali kopesa tata Kimbangu maboko mpona kotombola likambo oyo mpona kotonga Yerusalemi po yango nezali lola tata Kimbangu azali dernière chance na biso na 4e génération oyo mususu ezali te
Tomi tu nangai na tata maman Kimbangiste 105 ans après. Position na biso ezali ndenge nini? Tozali ba envahisseur, tozali ba investisseur. Yango na tonga le to okende musika te. To ya biso banso na rencontre kuna nde to yoka lisolo oyo malamu. Na tina ya kozanga kotosa mobulu ekotaki na nkamba. Nzoka nkamba ekoki kokozala na mobulu te. Tomi tala malamu papa maman Kimbangiste. Oyo ezali tongo. Mama ya likamu toko kende nango. Tozala na respect ya consigne. Soki tozali na respect ya consigne, oyo nyonso nzambe abongiseli biso yango tokozwa. Kasi tokomisa mboka oyo arsenal ete toya kokosalaka mobulu na biso awa. Toye kopesa tata Kimbangu maboko. Touti musika. Totiki nyonso ya biso misala bandako bana. Toye komataka bangomba oyo pona tokosalelaka tata Kimbangu. Pona tozwa nini na suka. Soki tozali ba envahisseur, toyeba ete esika na biso kosala te, pamba te leta azali koya na mboka oyo. Kaka leta oyo aka kokanga tata Kimbangu, ye pazo ya kovana na mboka oyo pona ko organiser lisusu. Tata Kimbangu azali alpha pe omega. Ye wana kaka papa Simon Kimbangu kiangani. Ndenga bandaki likambo na ye, ndenge pazali kosukisela yango. Yango wana ngai na tata mama jeune Kimbangiste, tokende na conscience. Tomi tuna tozali banani kati na lingomba oyo. To changer quand, so tozali ba envahisseur, to tika po ete kozala pasi na tango na leta nda kotia biso maboko. E kozali soso ya tata Kimbangu te. E kokomela biso pasi pona to koma pembeni na ye. To pesa ye maboko po ete to kwa kosepela na mokolo wana. Tala ba anjo ba utaka likolo bazoko kita bazoko beta fanfare pona lokumu ya tata Nzambe. Bangona pe bazako betela biso lisusu fanfa bazako betela tata Simon Kimbangu kiangani pona bokonzi na ye kala mingi te awa le 6 juin to kosepela na bango elongo ngai na tata mama ki jeune Kimbangiste tozali ba anjo ba kitaki to tozali banani to ki na conscience to vanda to kanisa papa lobaki na biso soko mono kokoka te kende na yo po ete mabe ekoma te. Respect des consignes. Yango tokozala na ngai na tata mama jeune Kimbangiste. Toyeba kotambola po ete tokoka kolonga na bolingo mibeko pe misala tosisi na koma tata mwana pe molimo santo. Amen. Totelema. Tobondela. Senye tujena mu mazulu bika nkumba ko yazitiswa bika kimfumu kya kukiza luzola kulavanga mavantoto bonso mu mazulu. Dakote kwa lumbu tuvana elumbu eki. Utoya mujila mfuka zetu bonso beto peto ya mbididi batu vidi mfuka. Kututwala ni mpuku mnuko, kansu tutayena mkwambi, kadiki yako kimfumu, yelendo enzitusu, mkumba seye mwane mwanda vilela. Amen. Tusengi nzembu.